Doei, Eris. Ik ben begonnen. Doei. Ntongo lelo ntongo ya makambo Ritz beauté, Ritz beauté, Ritz beauté, nzamba loposo. Babimaka kaka ye. Bonjour, bonjour. Nga bato ya kobenga na ba heure oyo eh? Hmm? Bato mosusu baya bato ya kobenga na ntongo. Otika na kobenga nga ko bashu bonjour, bolali bien. Natema na na molili na natanda. Bomona nga bien. Eh? Riti beauté mwasi naturel. Moi. Moi bashu na nga. Abimaka kaka. Boni internet, internet elali boye. Bato bake otika bakoli. Boni bakoli, eh. Noko esi azwi bakoli, bashu. Noko esi azwi bakoli. Noko azwi bakoli ya bakalesi eyinda. Bake otikele na agence. Ama eh. Nazela moto okei na ye. Bashu bozala na batama nazela moto okei na ye. Eh bashu na nga. Boni basango ya ya bakaleso. Bakaleso eyinda noko esi azwi bakaleso bashu. Hmm. Renate. Bazoyokana te boye ndenge nini? Noko esi azwi bakaleso. Hmm? Operation apesa noko bakaleso eyinda. Mami na bino omoni mami eh? Sans make-up. Riti beauté, nzambe ya loposo, riti beauté. Mm. Oh, tobatamaka kaka na nsima ya make-up. Mabasa na abima, naozwa motoke na ye. Hmm? Riti beauté, nzambe ya loposo. Nalamuki tongo tongo. Naa na ba rendez-vous. Nazomituna yango nalobi noko yango awuti mbandaka kolia bakaleso eyindana nazwi te. Rando ekomi ya bandoki. Hmm? Boni petit na nga. Petit na nga illettré. Petit na nga illettré asede. Illettré asede. Chantal akomi na kanda. Chantal akomi kotinda bakaleso eyinda. Eboya maga ke po. Ya na leki babungi kokanga surtout bakoli eh, eh bashu bosakana na bakoli eh. Bakoli ya kaleso eyinda na batala manzita na babuchu nyonso wana mpo ekota na carton ezosenga deux personnes. Ya na leki balimwe bolimwe makasi bolikambo nini hmm? Ya na leki boki wapi hmm? Yamaga Yamaga shue Yamaga ke oluka mobali Yamaga yo mpo ke oluka mobali eh? Yamaga ke oluka ba docteur batobole ballon e batobole na kati ya matrice akoma oke oluka règle na makasi Yamaga bo manke nga bino mibali ya na leki Yamaga shu Yamaga boni basango ozwi zemi te mikolo to wana opération azwa zemi Yamaga hmm? Eh, bafi ya internet nde baka na loyenge moko eh. eh mama boni internet ekomi calme boye nga mo manuela nakomi otelengana kaka nga mona internet bato ya matata nyonso bakimi o oh, mini makolo mabata mesi makolo mabata mesi makolo mabata Manuela akima bolakaki yo Manuela kokima Manuela kokima internet natikali kaka nga mona terrain nazolukaluka natala na gauche Chantal ake otika bakaleso pa noko na mbandaka natala na droite namoni monsieur mesi makolo mabata bulo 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 bandeko na ngai bandeko na ngai yo John de Leopard bandeko na ngai bulo bulo tata mama eh yango bino bana bana koko ebola mpo nini bozala motema mabe bongo ko niveau bosundoli makolo mabata ye moko eh? page ya makolo mabata ekauki hmm? makolo mabata page ekauki yo boye ndenge nini star du moment hmm? makolo mabata papa ayeli biso rando ya bavalise. Page ekauki boye ndenge nini? Nakuti kaka bulo bulo. Bulo bulo bandeko na ngai John de Leopard 50 vie. Eh mama eh mutu asilaka. Mutu asilaka. Bulo bulo. Yo yaki oyo olakaki nga Manuela kokima internet. Siko Manuela komo oya koluka luka bino moko moko bokimi kuna mwisi ya zaza. Mutu na mutu ake na ake na nde, na ndenge na ye. Magali kuna so okoti na page ne okutaka Manuela kitoko na fia Kinshasa. Hein ba chou na nga. Oyaka na baloyenge moko. Baloyenge yango ezanga mutu na makolo. Tokokimisa yo. Tokokimisa yo. Tokokimisa yo. Bilombe internet bokimi boke wapi? Hmm? Boke wapi? Nakomi koluka bino na misu na mai ya misu nazoluka bino. Nakomi lokola fille de problème. Nzoka nde boyelaki ngai lumbe lumbe. Lumbe lumbe mutakala ye mutakala nga nazalaka traumatise ti lelo vraiment mutakala na ngai fo ebima mutakala na ngai ekenda wapi hmm? Makolo mabata bandeko na nga bandeko na nga bulo nde bulo nde tata bulo nde mama bandeko na nga John le Leopard na bino hmm? Bandeko na ngai na voi yango lokola moto aoteka mai bandeko na ngai bulo nde tata bulo nde mama hmm? Bashu boseka te naza vraiment traumatisé eh, niveau loyenge boyaka na loyenge yo yo kolapa kofinga bato na internet eh, yo mibala ya baimpoli balekaka te okolapa kofinga bato na internet makolo mabata oke wapi tu me manque ya maga ya maga yo omona nga lokola fille ya Kinshasa eh? Osalelaka nga video ntongo midi pokwa ntongo midi pokwa ntongo midi pokwa Manuela mbula oyo babala bino ya maga yo obinela nga ko boke wapi bino nyonso boke wapi ntongo yango nazoluka bato bakosilisa nga makolo mabata yaka na baassurance ebele mutakala bokomi koluka na baaudio bashu hmm? Bafi ya rando mutakala eza te bakomi o koko ebola komi o te tokotya ba audio ya Manuela ndenge azolela na mbetu ah, elongwe mutakala tokomi su kopublie bato na ba audio ndenge moto azolela na mbetu kasi na magoda balelaka kaka ti eloko nini ya grave eza wana toza na besoin mutakala oyo tokopublie Manuela tiko bongo publie ngai na ba audio nde naolela na mbetu balelaka kaka ah, ah, balelaka kaka na mbetu te boyebaka te mwasi nyonso atiaka kaka voix hmm? Mwasi nyonso atiaka kaka voix na mbetu sikoyo bongo publie na voix oh yo public tindela ngai ba audio ya Manuel azolela na mbetu eh, mwasi fo lelaka na mbetu mwasi fo parlaka na mbetu sikoyo ba audio ya bongo soki botie selon mama illettré yango pena. Oh my god. Ja, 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 ik ben vergeten. Oh, so sorry. Ja, maar ik was de hele tijd aan het zoeken daar. Oh my god, sorry. Dan wachten we. Ah, Kimaras, pardon. Te, nakoka te. Ya, kima noki merci. Hmm? Oh Manuela to publier. Eh, bona monda lelo mutakala eloba aso eloko te mutakala. Nga na tika de nyonso etikalaka awa na awa emonana. Nyonso esi bomona. Mutakala mpe ezala so eloko ya somo. Soki bolingi bopanike su moto lokola nga Manuela na ba audio ya magoda. Manuela azolela na mbetu. Inge, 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 inge. Eh, soki bozoluka voix na nga, bozoluka audio na nga nde nalelaka na magoda. Boyebisi nga mona sela bino ba voix magoda nasala yango makasi nalela makasi. Bebe akosa. Yango te moto elalisa Manuela ba assurance wana makolo mabata. Hmm? Makolo mabata mwana Julie makolo epola. Yo olobaki soki ovandi ovandi osumbi mukinza oyo ofingi nga. Ovandi ovandi osumbi mukinza oyo ofingi Manuela. Botalaka bilongi ya basi te. Eya na ba bilongi ya basi mosusu po traumatiser ye. Eh, papa il faut pika eh. Yo olobaki okolata nga makolo mabata olobaki okolata nga. Si na ti na okima internet tala sikoyo nde nakoma otumbola na nga komi na yanga otumbola bino. Parce que niveau bo assuraki public ke bokimisa Manuela makolo mabata yo kolapa kofinga o John de Leopard. Siko John de Leopard okomi kaka kobatama na nsima ba clip ya Dadju. Yo wana na sima ba clip ya Dadju, mais mardi ozo kangama na star ya munene lokola Dadju, ozo zua makambu te, ozo comprendre te ke okomi okomi no mwana musala rando. Ba petit ya rando soki ofingi te, faut finga nga star na yo. Po soki ozo finga nga te, ba partager yo te. Soki ozo finga nga te, bato ba otalo te. Papa, okokima nga te, makolo mabata, kokima nga te, otikali na 3 valises soki 4 valises. Il faut fungola ba valises. Ba valises mosusu wana eza fermé pourquoi? Makolo mabata. Il faut fungola ba valise. Toza na besoin tosa tosisa ba valise oyo etikali. Ndeni okomi silence. Ndeni okomi na kimia bo makolo mabata muteki makasu muteki mai. Kende kofungola ba valise olembi rando ba valise. Ba ndeko na ngai. Oh valise, ba kalaso Mandela kitoko. Papa ba kalaso musu eya te. So biloko ya malonga eza te zongisaka su ba caleçon. Ya kolakisa su ba caleçon. En tout cas Manuela kitoko oyo. Yo omoni ba caleçon nde na olakisa. Nde na lakisi ba caleçon boye. Mobala kozwa yo te. Makolo mabata. Ya edi. Oso na lakisi ba caleçon Manuela moto azwa Manuela aza te. Omoni nde ba caleçon epesi nga lupembe. Ba caleçon eyi nde epesi nga lupemba. Ba okangaka nga na mibali. Eh, yo ya kofungola su valise ya kolakisa biloko ya sika laya mosusu ebendela nga su banoko bledar bledar vient d'arriver makolo mabata ya kofungola ba valise eh, yo kanisa mobali okwa yo mpena mobali mwa mayanzi atonda mayanzi na makolo soko oleki ofingi nga Manuela kitoko ale Manuela kitoko ndenge aza kimi internet yo yo na ba heure mwasi ya kitoko ya mbebo rose boye Chantal Ibola munoko mwindu lokola masoko ya mama Kongo yango mama Kongo en tout cas mama Kongo oyebi na internet oyo eh, bo traumatisa nga mpe hein. Na ba chara ba comportement lokola ba mama Kongo mama Kongo ofinga nga lemso ofinga olobela mambo ya bilamba mama mukolo lokola yo mama Kongo okoki kotia rideau ozwi rideau okangi na nzoto lokola moto aotuta pondu tuta pondu tuta lituma mama Kongo okoki kolata liputa na tolo osalela yango émission kaka musenzi basi ya basenzi basi moko ya poto ya basenzi bolekana koma mwasi azalaka na poto oyebi elamba kolata ya pasi eh? Kozala propre eza pasi ya bashu mwasi lokola mama Kongo ye na, na drap na soki ya vert soki ya bleu lokola manganga mabele kilo mabele salite oye, oye na liputa na tolo okangi okangi lizita moko boye na kingo omoni kozanga forme yo olobela ngo olingo ya guerre na ngai na bilamba mama Kongo o guerre na Manuela kitoko ya elamba osola elamba osola propreté mama Kongo oza salite bongo pwani mwasi lokola yo mama Kongo ozoyoka na soni te mama mukolo munoko zei ozoloba pe na na besoin mobali te parce que na balukaka balukaka mingi kasi oza na ba mari de nuit ba mari de nuit na butu te mama Kongo oza na ba mari de nuit mwasi ya mukolo alobi aza na posa mobali te mama Kongo wana posa mobali te po mibali pe bakolingo baza te c'est deux choses différentes mibali akoya kobala o mama Kongo baza te oza nde na mobali akolingo te tika koya kokosaka ke naa na besoin mobali te kaka yo moko mama Kongo olobaki ke nga nalingaka mibala ba cravate ofingelaki nga pa César nga mama Kongo nalingaka mibala ba cravate yo moko su mikolo ndenge olataki liputa na tolo oyo wana besoin mibali te e mama omoni nde age ekei eh. Age ekei bino mama Kongo mobali azwa aza te na kimobange boza na salite na television mwasi azo dégager sola kimpuka mwasi azo dégager sola kwanga mama Kongo yango yo te moto otekaka bakwanga Chateau Rouge bashu na nga bakwanga ebele esalama na Chateau Rouge namona lokola mama Kongo moto asala yango mama Kongo moto asalaka bakwanga na Chateau Rouge parce que mwasi apota kozala na elongi oyo te mama Kongo oza nao na problème ya beauté ndenge biso ba Manuela kitoko boye na tongo olamuki vrai chéri siko mwasi lokola yo mama Kongo oza nao na problème ya beauté wana o bien te siko okoki kolatela biso liputa na tolo yaya oyo koloka biso mabele wana ezoningana kaka boye tala saki ya mabele sola mulunge eh mama Kongo odégage na osola motoki na caméra kosalaka makambo ya bongo te soki oza vilaine femme il faut osalaka effort ya kozala mwana aspect stema eh? obendi beauté olati bien habillé otie mwa bavis otie mwa il faut osalaka makambo ya bien makambo na bino kaka bafille arano makambo ya bandoki bwana makambo ya bandoki sorcellerie elata bino bodegageaka kindoki bodegage mpena ko temple ya bandoki mama Kongo wana nini olataki oye koloba nini na kamera na lilamba bongo na nzoto omoni kozanga mobali na sire na ndako eh. Soki ozalaki na mobali ya malonga hi Oui. Soki ozalaki na mwaka, soki ozalaki na mobali ya malonga, alingaka ye biso ke mama, makambo nini ozo osala na liputa devant caméra, oye kotelema devant caméra na liputa. Eh! Après boyelo tolekaka Manuela, Manuela, Manuela kitoko toleki, boleka nga na nini? Ngai yo mwasi sa sans maquillage. J'aime le maquillage. J'aime maquiller. Nalingaka ko se maquiller, mais j'ai pas besoin de maquillage. Bachou. Est-ce que mami na bino a besoin maquillage mpo nabima bebe? Non, na besoin nango te. Mais totiaka kaka mpo talaka toleka na caméra eh, moko bimi obendi mwa beauté eh, mozoloba eh, esalaka bien. Mais toza na bambebo rouge, mbebo rose. O Chantal Bola, ndoto na yo ntina ndoto ti okufa ti ndenge ozoteka poussière, okotikalaka jamais kozala na mbebo rose. Mais natie mpe cils te, y a pas de cils, mais totiaka kaka mpo toza nango besoin. Des fois na baémission ochange ka mwa elongi, obima mwa motu mosusu, esalaka ka wawa. Mais soki mpe sans maquillage na pere na mbetu tokoska bashu na nga, hein? Sikoyo bino baelombe internet boyaka boyelaka nga na lumbe lumbe, zwa ye boma ye boke wapi? Nazoluka bayanke internet, bato boyelaka nga lumbe lumbe. Manuela, Manuela kokima internet koko eboloke wapi? Chantal boloke, Chantal Bola oke wapi? Eh, yo moto osimbaka internet, yo moto ogéraka internet, oke wapi? Mwasi ateti lokwa nga Manuela kitoko, nayebaki na vrai chéri ya ntongo nabwakama mama bana 5, mwasi moko analphabète ya illettré, aboti mama na Grevis kizengi, mama na Grevis baba. Yoka so okimisanga omoni nde nasengisi yo abando. Oh noko, au secours noko, au secours noko. Yo eboka ya mama na nga, eboka moto akoma okata eboka ya mama na ye mpo bafingele Grevis te. Eboka ya tata na nga na nkombo ya Makanju, na nkombo ya Makanju, Manela na nkombo ya Makanju. Chantal na ngai naleliso, eh. Chantal na ngai alela bashu na nga, botala video wana bien. Nakoma Makanzu, nakoma Makanzu ebotu aboya balinga, aboya balinga ebotu ya mama na nga. Yo na poliso libolo ofinga Trésor to lifuni Trésor. Chantal aleli lifuni ya mobali no esakanaka oyo bayebi so mutu nyonso te batumbolaka ye, fi nyonso te batumbolaka ye. Chantal oleli na monoko ya mboka, okolela na monoko ya mboka, oyoki soni eh? Lifuni ya mobali efingama banda 5 ans na internet. Mobali oyo obala, lifuni efingama. Soki eza na lifuni oyo efingama lokola lifuni ya Trésor eza te. Chantal alembi nga, Chantal alembi nga, Manuelaka fo akufa. Chantal oyo banda obanga koloba mpo na lifuni ya Trésor, mpo na lifuni ya Trésor na obomo Manuela ebotwa mama na nga. Chantal, mama no esi akotani mabele, akufa kala bana 1900 so combien, Mawe okomi ntina niveau ya oki olukela nga noko. Soki kutu papa atio na mabele, papa atio na mokili, vie lokoka na beta ye coup de tête, lokoka kima. Chantal, so shit man, ongeluk hè. Atuti ye epwa amati, surtout bana basi oyo bazwaka permis na kimokolo batuti i alangwe etali ye. Biso toa a na Chantal, Basi lokola biso bamanuela kitoko oyo ke na miyebi ke nazalaka vrai chéri, nombre ya bana oyo naboti, hein? Okasa mwa mwa moke sikoyo fi moko lokola Chantal Bola ofinga na yo bato na internet, ai abomi voiture, ofinga na yo bato na internet Chantal Bola. Mais Manuela kitoko ayo kovanda na kingodingodi make basalaki opération ya kingodingodi, mais ngai navandi oka na se wana na kingo na mati yo na nzoto, eh, Chantal osalaka no barando, mais olobi mwana mwasi oyo azalaka nani? Mwana mwasi oyo akimaka te ndenge nini? Mwana mwasi oyo tobundisaki 30 personnes akimaka te, azalaka nani? Bozalaki trop sûr, mamaki trop sûr eleka bino bikotakota oyo makolo mabata eyeli bino oyo mutakala. Manuela, tala nde bobimi lokola bambinzo na bablandine osako, bobimi lokola bambinzo matama. Ye zwa ye boma ye, tobomaka Manuela, tokimise ka internet, tolalise ka mokongo na se. Me bokomprendre te, bokimi boye ndeni bokimi bino nyonso na terrain, boza wapi? Kokoko kokokokoko, bafi ya rando boza wapi? Hallo, where are you? Hallo, boza wapi? I'm looking for you Chantal. Hi. Botika nga naloba ata anglais. Parce que baninga botika nga ata natumbola boye. Parce que bayelaki nga lumbe lumbe ndenge bopanzanaka nde bokimaka. Araignée akenda wapi? Na araignée ayokanaka te. Wana mosusu Lamborghini soki Lamborghini mwasi ya bambwa. Oyo alalaka na bambwa aliaka nie na Dubai. Ye pe kuna ake ko ake ko ake na cimetière. Botala niveau bokokaka na bino rando te. Bandeko na nga na Lamborghini ake ti na cimetière. Lamborghini akoki la doseuse te. Lamborghini ake ti na cimetière. Ake kokunda moninga azotala bakundi la doseuse. Ake na cimetière. Oyebi ba jeu bosalaka Lamborghini. Il faut bozalaka na respect ba wey eh. Donc yo ke na na cimetière po moninga azofinga yo tongo midi pokwa kanda ya la doseuse oke kokunda moto azotala oke ti cimetière. Oyebi ezalaka bato bakufa balingaka buzoba te eh. Kuna tokendaka kotika ba collègue na bango moto akufi oye kotiki sikoyo yo oye kose monke na bango oye noka na cimetière kodepose bafoto bamoni bamoni moto akufi te moto aza na ye vivant oye kotiki na cimetière yaya bawei balingaka bongo te Lamborghini kala te yo mo moto okufa cimetière oyo okendaki mpo okundana na la doses Lamborghini yo moko omikufa yango so otali elongi ya Lamborghini ozala lokola mobali ozala lokola caméléon oza bizarre Lamborghini makambo na oyo eza kaka ya basorcière à part tioko ozotia wa lokola mobali wa lokola mobali wa moto ya misala mabe moto ya batemple komo kozwa idée na poto okende ti na cimetière na poto à cause ya mafinga me bino bolobaki ke boza bakolo rando ti bino bokokaka ma hein? Bino bobi ke bozalaka bakolo rando bokokaka rando boyaka na baloyenge moko boye me na suka nango bokomi kokende kokundaka bato na bacimetière ngai na namona makambo ya kindoki boye te hmm? Ngai na namona makambo ya kindoki boye te oh, katuka mbadi Chantal omoni star omoni mwasi eh? Nzamba loposo bozala nakota nao na bis eh? Ah, bis Ja, dankjewel. Rando ya pema soki olie otondi te koya koluka makambo te. Ja, er komt om 10 uur, ja? Half om. Bachou obini mami na bino sans maquillage Chantal sans maquillage. Oh, biso ba vrai chérie na internet. Eh, Chantal yo oyebi kozala kitoko matokolo matokolo mwasi obima na ntongo sola monoko moto atika propriété na défaut boya boya na yo otumbola bino fo boya okotika internet vide te rando ekotikalaka vide te ye soit disant gang ya film ma paradis ma kimalo internet etikali vide. Eh, moto aosenga nga naloba anglais anglais na bis boseka nga fo nakita mpo naloba anglais bien te baanglais mosusu nakokimisa bato ati oma ma paradis ma paradis ya monoko mwini moto ya misala mabe ndeni mbebo etelaka yo te tala kindoki evanda na monoko kindoki minene evanda na monoko monoko solo mino mino shokola lokola John Sambi Chantal azala na mosaka na monoko na ye oyo ozala nango na monoko ezala mosaka mini jaune mini epola mini solo bani bosangani bosala ekira bato ya bamini bato baa na misaka na bamini na bango makolo mabata yebisa mwasi no trésor en tout cas trésor ozalaka pede ya solo ya te trésor lelo otiki chantal bakoma bakoma kobeta na bango na john makolo mabata trésor. jololo mibala jololo bati jingijingi lifuni etoboka trésor otiki john alalela ko chantal otiki john akomolala chantal likola bakaleso eyinda en tout cas trésor yango mobali so akomi polele na nsima c'est fini donc chantal bakutanaki na makolo mabanda bapesaki bakaleso eyinda mpo noko akende kotinda koli na mbandaka yo trésor ozalaka kaka kidiba fo noko yuma toro oyo oyebi kaka kotya baninga bambeli mwasi kuna azosibisa chantal azosibisa trésor makolo mabata komo olala ye bapesani biloko ndenge nini zoba mobali mwasi na ndenge ndenge yo permetaka ba ex trésor ndenge yo permetaka ba ex ya mwasi na yo mwasi na abwakaka ba ex na ye na kati ya bavideo o bafiance ya mokinza mobala zoba ya bolole trésor baninga mibali basekaka o koma yo mobali otikaka mwasi na ba ex azobwaka mpe ex na ye john avandi pembeni na yo azokosa opesa bizu bizu trésor apo azobwaka ex na ye john zoba mobali bolole yango lifuni ezopola yo trésor trésor lifuni wana ekopola o bien bien omoni mwasi no makambo akosala pa nganga bankusu babanda obima mobali na lifuni trésor lifuni wana fe ebimisaka bankusu zoba mobali likolo ya bula ya diamba otikaka mwasi asala buzoba mwasi asala kindumba po alesa kaka mwasi ataka trésor trésor wapi chantal ozala na mobali te okanda na moninga mwasi yo moto osibaka trésor yo moto olala trésor na na mwanza balele chantal yo moto ozalaka mobali siko na love na trésor yo mpe moto ozalaka mobali yo moto olala trésor yo moto olalaka trésor eh, mobala bolole mobala ayebika trésor envoutement talaka mobali ya chantal abeta papa ya bango trésor abeta papa Trésor omoni milimo oyo tata na yo madoko tata no alakela yo mabe omoni ndenge osuki ya okoki obala mwasi moko ya ndumba azibisaka na moto nyonso ovandi kaka mpo ovanda criminel omeli diamba moleli kuyu mobali mosali te sale garçon trésor sale garçon yobola il faut ozonga ofinga nga il faut ozonga ofinga ya ga ina nzambe oza salite sikoyo yo okanisaki wesh trésor yo oza wesh Comment kotika mwasi na yo te ke ayaka aswanaka ka normal okomi na niveau yo mwana poto oza wesh otiki mwasi na yo otiki vraiment mwasi na yo asala makambo ya bandoki makambo banganga soit disant bana poto ba wesh biso mwa wesh vrai wesh akosala makambo bakisi vrai wesh abundaka bongo te Clevis Chantal nasepeli mpo oyo koconfirme ke obota kizengi Clevis azalaka kizengi Clevis azalaka baba nasepeli ndenge olakisi nga faiblesse noki mafinga nanga eswaka o colonel nga nafinga lokola yo te ndenge ofinga nga nafingaka mpenza nasepeli nde nalelisi yo nadokisi yo na touche ntina motema dui nasepeli nde nalelisi yo nadokisi yo eh, bashu nanga anglais so nakiti yo son ekomi mabe so nakiti po anglais so nalobi yo moto osenga nga anglais bato bakokima na kati ya live bakokima na kati ya bisi anglais ofo nakita na français pardon oti kosala nga boye baya kofilme nga Chantal fimo ya mosenzi. Fille moko mosenzi, batindeli nga video noza na kati ya bus, ozali so na metro na bino, na soki na metro, soki na train. Chantal mosenzi, komona ndenge ozali na kati ya bus, mosenzi, fille mosalite, fille ya filtre. Omoni, omoni star na sans filtre, omoni star, omoni mwasi sans filtre, mosenzi, naokwata lisoko na kati ya live, moto azolia na basoi na kati ya live. Mosenzi Chantal, yo mpena olokwa makambo. Chantal, olokwa makambo, balatisi ye cravate, bapesi ye na fourchette, alia na mesa, mais tellement nyama aza kaka nyama makambo, omona mokili ezobimaka, oyebaka batrace, basigne na ye na nsima. Mosenzi, mosenzi moko boa, olia fungoli monoko, star asalite, star asalite. Tala star azolia biloko nyonso na monoko, bato to baomona. La vie est belle. Batumbolinga te, batumbolinga te, bayanki internet, bato bayaki lumbelumbe naye osala bango ka mwa rappel. Bakotika nga kimia te, bakotika nga kimia te. Ndeni bokiminga va.